Musicien te, combattant te, musicien pena ya Wenge. To éviter cancer, to éviter hydroquinone. Anopesa bato conseil ke botika hydroquinone, botalanga nde esalanga. Telobanga na okamwa kaka bandaka na yamba kote. Basila musique me aisa baduge nga pene na boye, nasila pastoralement, nasila prophétiquement. Te. Marie-Paul owa musicien, poza Marie-Paul afandi ya Innocent, Innocent afandi baoyeba nani. Bon, ye mpe parce que mosusu mpe ye mpe awumela na poto e babi mpe poto ezalaka cimetière ya baartiste. Analyse entre Fally na Ferre, eloni oyo omonaka mabe mpo na Ferre et puis eloni oyo omonaka mabe mpo na Fally? Pasteur Denis Lesi ye wana mpe akoti na cope. Pasteur Denis akomi ne pasteur warrior. Nga nasepela ntango otunanga question. Denis Lesi pasteur? C'est un homme de Dieu, c'est un prophète de l'Éternel, prophète de la nation. Ah, pasteur te. Ozojure na TV. Denis Lesi aza pasteur te. Oh. Ah non, bien, est ce que qu'est-ce que signifie pasteur? Biga yebisaka biso eza question na mercredi ya semaine oyo, seke bamusiciens nyonso bana bana lundi ya ba semaine kuna ya pa na trop d'avance ya ba une semaine mabe. Namona ba Ferre Gola bureau kaka. Ekomi omoni, omoni seleneta na Denis Lesi na Blaise Bula onde bana problème affaire. C'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Là, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ya ilusa, na ndenge ya makambo, po tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta, le pétrolier, ayebi biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme na na koboya. Biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana po bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya ilusa, victoria ecerta, amen. Congo Victoria TV ya biso moko e, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota, le boss, tolanda tozuwa banews. Bana poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde, Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur, check. Il est 16h01 minute ici à Kinshasa. Madame, Messieurs, bonjour et déjà bienvenue dans votre émission Micro Libre avec la vôtre, Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise. Appelez-moi la fille qui dérange. Bébé na là, nous toujours ba news. Concernant ma le canal YouTube, éviter le retour de Marie-Paul, moi, Yambu, c'est Yambu. Il est ici à Kinshasa, mais la vérité, Zolo, sur collègue na ye, le phénomène Ngiama Makanda Werrason, namoni banzoi basiliki. Sankara aleki na émission, bachroniqueur mosusu oyo mpe baza lese na makambo wana, bakomi kosala yango baémission. Je me suis dit, pourquoi pas nga mpe nasala analyse avec mon frère Amarula Mokonzi. Tomeka mpe kosala ni analyse, qu'est-ce qui se passe na clan Wenge. Kote kuna tomoni Adolphe Dominguez Tata alobi ke non, il est maintenant seul. Ndenge aza bongo, aza ni na Wera, ni na JB, ni na Marie Paul, ni na mutu moko, aza mpena ye moko. De l'autre côté tomoni l'ingénieur Blaise Bula oyo tomonaki l'intelligent ya clan Wenge, mais tomoni akomi kosala bapropos moko koignorer que Ferre Gola ne faisait pas partie ya équipe ya Wenge BCBG 4x4. Mais tomoni na baarchive, baarchive ezongi na ndomboli, nazongisi yango pour dire que le BCBG, ntango bazalaki ensemble, JB Mpiana azo koprésenter Ferre Gola que le dernier fils ya Wenge BCBG 4x4. Donc tosolola yango na Amarula Mokonzi. Déjà dit merci beaucoup à Guy Solo derrière la caméra aussi. Merci à mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss très très charismatique Mukulu aussi. Merci beaucoup na Moïse le prof, balobi professionnalisme na musala ndenge osalaka montage. Et merci na bato bosoutenaka biso pour que mosala oyo eleka toujours bien. Na bandi na ado senga maître Sengi depuis la Suisse, papa na Rossetti dit Sengo Moka. Merci na maman Anna Mokonzi, maman la Chine, hein, ba maman la Chine na London City wana zone rouge. Merci na maman Yvette Matondo na Belgique. Mais merci beaucoup na maman Belgique Léa 2, la dame de cœur, maman conseillère, et merci na maman Belgique 4 boza ebele ebele bosunaka Jema Ibele comité Clay na Hollande, David Olito de caractère, Ange Kwikidi na Paris, boza ebele. Gisolo afungolelanga vraiment na Amarula Mokonzi, hein? Toyeba komona Mokonzi ya famille na bango ou bien kaka nde bato nyonso bazwaka akoma Karine Mokonzi. Tosola na ye Amarula Mokonzi, bonjour. Ouais, eh. Bonjour, bonjour na baabonné nyonso baotala biso. Pourquoi pas mon manager privé nani? Sam Kuku, le nécessaire. Sam Kuku. Tottenham ne tombera jamais monté, mais maman aimé Kuku. Pourquoi pas patron de la ville? Patron de la ville. La femme du patron, maman Clara Mayavova, motema ya Paps Mayavova. Ouais, je suis là. Oyebi ngai nasepelaka no mingi parce que natelaki na otanga nanga sere yango te na poto afingafinga yo ozalaka pede parce que ngai mona avandi en face nimo nambo batiki mpe ya basi e mwa bila matoi, mwa mbebo rose, mwa misu mpe elala. Oh, azalaki na raison. Obige obige bafingaka babokaka bapede. Mpo ani? Oyoka te bafinga Selo aza pede? Nani? Bafinga te. Te, ezela. Bafinga Selo aza pede te. Selo oyo wapi? Ka wa mise bafinga ete aza pede. Bo Selo aza mabe? Ah, bafingaka kaka biso baboka boka, bafinga ve gao te aza pede, bafingaka kaka biso baboka. Diego mpe azalaka elongi mabe? Ah, abike bafingaka kaka biso baboka. Makulu okoti nga na terrain oyo nalingaka makasi, naplandaka place wana, nalalaka wana. Comprendre, eh? Oh, donc ndenge otalaka Selo bongo, donc na rang babogar Selo aza te? Aza na rang nini? Aza na rang nini? Il faut check nga nabike bafingaka kaka babogar nde baka bapede. Ah. Babogar nde bafingaka bango bapede na bafinga vilain mo pede te. Nde baloba mpe aigle mpe bongo soki aza bogar. Eza bogar, totalaki na soni, eza bo ape na bo. Aha. Voilà, donc vous comprenez que tokoti déjà dans le bain de cette émission pour bomona kaka ambiance ndenge kozala. Ntango bato bayoka kaka chrétien bamoko Sele yo bongo, bato bacomprendre c'est que boza na mwa problème mo bozalaka nango entre bino mibale. Même pas. Bongo obeti kaka bango bongo ki aza yaka bogar vérité te. Biso nyonso bacongolais tocomprendre, tolingaka nde vérité te. So na bike bafingaka kaka babogar, eza teke na fingi. So na bike Jemima oza belle, nafingi yo te. Jemima oza belle, journaliste wana aza mabe, aza kitoko te, nafingi ye te. Donc lobi no kaka vérité. Façon na ye azali. Voilà. Façon na ye ndenge azali. Voilà. Nafinga ndenge mambo boye, nafingi nangaki, nalobi kaka. Amarula Mokonzi, nkombo wana yayo eza Mokonzi be Mokonzi? Mokonzi. Mokonzi. Donc Amarila Mokonzi, Amarula Mokonzi eza komba famille? Tellement soki onaka leka leki mwana suka ya bayesu Kristo, tellement Yesu Kristo aka mokonzi ya nyonso, tellement mpe natali kendaka ndeko ya bayesu Kristo, soki nga mpe fona koma mokonzi. Ah. Le lion et la Mais ozala mpe na ngambo ya Karine? Concert na nga, napesi ye mbote pesa. Ah. Autorité morale mpena na bafi nyonso ya net, napesi ye mbote. Voilà, donc merci beaucoup. Maman Pauline Lumumba, Maman Pauline Lumumba, ba gros gros bisous. Place oyo totala biso, donc toloba en annonce. Internet oyo nayebi te, motu mosusu alobi na ngai abi na kati ya internet ekomi lokola sorcellerie, ekomi lokola motu mosusu na bacompte à rendre, olobi te na osala na internet. Nakanela motu nazonga ye na Kinshasa, touti komona nanu brigade Sarbati autaki kozala a na Kinshasa, mais na baémission ne tout omonaki aoboya ndeko ne Héritier Wata pour dire que cri ya mami mami eza cri na ye. Ezalaka ya ye te, tout se trompera te. Cri ya mami mami eza ya bapetit nigérien. Mami mami mama efana oyi nzembo wana te, bapetit wana basalela yango succès fort. Nasi na bapetit nanga mwa mwasi ande olinga yango fort. Brigade akosala très bon, eza cri ya bapetit banigérien wana basala yango, brigade ayiba yango, ebeta te. Oh. Ah, kote mosusu abi tumaniane kumadianga eza ya ye. Bacri tout oyo Wata bwaki na mi soki mi démon, soki mi ange, eza ya brigade Sarbati. Aexpliquer ete aleka na émission Papi Mboma, alobi yango ke non, Héritier ayibi ye bacri. Héritier mpe te na abwaki yango te, moto abwaki yango eza ambulance. Kasi aboka na orchestre nani? Orchestre Héritier. Ambulance aye na cri na ye, abwaki yango. Siko ah ye abwaki yango, bato bayebi yango te. Ambulance ntango abwaki yango, bato badécouvrir yango. Mais eza cri œuvre d'esprit ya moninga. Te, eza ya moninga te. Brigade no acréa te. Mingi mingi brigade no acréa te. Wile ah wilo ila ah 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 ah. Yela mwana bose. Maître Ali Fantôme. Amarula papa. Bolinga vérité te poni eza cri ya masa moko aboyaka na avenir ba maître Ali Fantôme te. Ma brigade abanda koya kozwa kisi ba maître Ali Fantôme. Abanda kozwa kisi. Mais pas maître Ali Fantôme, yango azoka cri wana. Eh. Wana wana obimisela ngai eza bavérité ou bien oloba kaka? Napesi jeune frère nanga Ibrator raison bike borespecte baartiste. Borespecte artiste te. Artiste te. Nesi ozwi kaka micro, otyai kaka brigade, oyi kotyango nyonso Héritier, eza sens te. Pourquoi? Bango tu baza baartiste, oyo kuna aza chanteur, oyo animateur. Tala mpe grandeur yango. Héritier totorine ya tembe, moto amemi orchestre na poto, azongi mpe wana brigade aluka na mokanda na poto. Ezalaka bola vie ya mwa mobali. Mais totikaka tocompare bango te. Moto asala eda mambo liboso, faut topesa eda respect na ye, comprendre, topesi respect na ye ke na place ke tozwa motu mosusu na ndenge moko boye, eza en sens te. Voilà, donc merci beaucoup pour comprendre. Nga naloba na ba émission micro libre, tellement le micro est tellement libre na invité na nga. Soki alobi makambo, boleka na kaka boye. Boyaka kote oyo te pour que esalaka vraiment bien. Bato nde balobi boye, bakopa da position oza. Oza mwana la team, eh? Te, nga mpe na mwana papa biso na mama biso na manager nanga Samu Kukesina, mama biso Georgine Ntumbo, napesi mbote. Voilà. Donc toloba an annonce que par rapport ya kozonga ya Mwata Yanvu Marie Paul, alekani d'abord na RTNC, alataki drapeau ya mboka, alobi ke soki aye na kini, aye mpena mpona invitation spéciale ya mokonzi ya mboka. Bakataki kuta émission yango na RTNC. Toye komona lisusu akomi oleka de par-ci, aye koleka pa Papi Mboma. Papi Mboma ntango atuni, alobi na ye: soki lelo mokonzi ya mboka abengisa bino na ye, Marie Paul, napesi yo charge, oyela ngai bandeko no ya nde bozalaki wana na cadre na Wenge ensemble, sept bato, bandeko na oya na bakombo banani. Atangi tangi tangi baliste, abi kutu Adolphe baozwa na ndenge ya mawa, mais aparvenir koyeba ke non, Wera kutu atangi kutu komba Wera te. Babi oh, osisi abi na sisi bakombo nyonso oyo natangi nde bango nde bamusicien, bango nde bachanteur. Parce que yo, mpo na yo, alobi kaka vérité ou bien yo boya kaka ndeko na ye? Na place wana kombo te. Papi Mboma yambaki atake combattant to musicien? Musicien. Combattant te, mpona te. Marie Paul aka combattant? Te, combattant te, musicien. Musicien. Pena Pena. ya Wenge. Na quelle œuvre? Œuvre nini? Oh. Oh, Amanda, zela, oh Amanda, ye oh, oh duchesse Amanda, zonga na lopalado. Yo yembango te. Nabi totie pena ge, totie pena. Oh. Ya ye na Amanda na ye wana, totie pena Wera afandi ato, tozwi kaka nzembo moko ya Héritier Watanabe, totie wana, tozwi nzembo moko ya Fally, totie wana, yebisaka na bakonte na Ah, ye baseka couvre-feu te. Ya boyi na ye Fally te, ye alobi kaka Wera. Mboka abenge po atie couvre-feu, bato bakotaka 19 heures ti lobi na 5 heures, abenge penake mpo na Marie. Mpona koyemba neti abengisi bango to awenge nde bazalaki bayembi ya Wenge. Sikoyo abi Wera te parce que Wera azalaki nini te. Konza mboka invité ata loka en tant que diaspora to Te, musicien Wenge te. Marie Paul oa musicien, poza Marie Paul afandi ya Innocent, Innocent afandi ya baoyeba nani. Bon, ye mpe parce que mosusu mpe ye mpe awumela na poto, e babi mpe poto ezalaka cimetière ya baartiste. Poto cimetière ya baartiste. Nde balobaka mpe. Bima wapi? Oye afandaka kuna na poto, ye oza mwana poto, ozalaki na kino ke na poto kosala musique pende osimbi. Esimba te. Ezalaka na mwa pasi. Ozala mitala mabe boye po nini ko? Te, tomonaka ngo te, eza baréalité en face. Mirage. Eh. Mirage asalela succès wapi? Nzembo na mwa mbebe wana. Eh. Ka moko wana. Kasi esala succès. Kuna na poto. Bon, ebeta bena, beta bena disque, album Mirage asali succès na poto, bato bayebi ye na poto, mais G30 aa na poto abeta baœuvre, toyoka yango. Akoma sœur malgré Marie. akomaka sere, ataka na actualité. Eh. Comprendre, totyaka teke poto ebomaka baartiste. Tozwaka bacomédie basala succès na poto, Anse Luzola asala succès na poto, Papi Kader asala succès na poto. Botyaka. Te, Papi Kader te, ka Anse. Ka Anse kaka. Papi Kader ngai nayokaki te, ka Anse nde motu so abeti mo eloko nde na nini boye, bato te batiatia yango na bapage banini, ka Anse, eh. Eh. Te, ngai azala moto ya vérité. Eh. Lokomi vérité, nga mpe naesa Papi Kader ke babika Anse. Eh. Sikoyo bato nyonso baotraite Marie Paul mutu mabe, mais or eza propos ya mutu eya lokola biso babino keno benga bachroniqueur, okotia Mathieu Bonso, obanga ozanga kotia ye nde mpe ate bato ya moni ke Musicalement boye, Marie Paul aza na musique te pour le moment. Ntango bakonte atake musicien, aza yango te. Pourquoi? À part baœuvre na kala, bapythagore aza, Ba baamanda wana otangi wana te, mwa kala. So mutu ayoki Mais eza œuvre ti. Œuvre bongo soki tobana otyango Eza œuvre. Noël Ngiama. Igwe de la forêt asala ebele na musique na biso, comprendre? Po topesaka bato kaka bayoka, topesa bango respect oyo bao mérité. Voilà. Po Igwe afanda pena boye guerre na ntango kuna, batie bacontener, moto aleka te, moto Igwe ayeba alongoli yango, comprendre? Tozongisaka sikoyo bamwana kala. Igwe amise mo, faut to respecte ye, topesa bavaleur na ye. Ntango omona moto loka Mai Paul ayeba ano manke Werrason na TV boye, faut journaliste, faut ozongisa ye. Ah, donc c'est que PM atikaki ye asala mabe. Ti lelo, comprendre? Tomoni ba parking a cartonné, tozwi kaka générique lokola parking ecartonné, parce que Marie Paul abetali. Bon, ndi aye mpe kosala kozongisa orchestre. Sale nini na Congo Marie Paul oya abeta, atiata 2000 francs? Ah, bato ya nostalgie bazali, bato balingaka mpena nostalgie La baoya. plupart bakufa, bato ya nostalgie wana bakufa na bango déjà. Ah. Eh, baleka na ces années là, imona na ces années là batya Marie Paul, Thierry Dia ope nanga napesi ye mbote, batya Marie Paul. Te, yakendaka mingi bato ya kala esu makasi koleka Marie Paul. Nani su wana? Ata bamama vonga ye, bato ya kalakala. Neti nga pena mise Marie Paul aleki na otala nanga te, na profite natala nanga ta Chaka Congo, Marie Paul. Chaka Congo. Mais eloko moko alobi wana oyo bato mosusu bamoni yango mabe, toyebe mpe ke non, Adolphe Dominguez tata yemba, mais alobi na mawa na ndenge akorepêche, tokozwa mpe Adolphe. Donc atie Adolphe lokola mise mo babendi kaka na ndenge ya mawa. Ah, tocomprendre vie te. Ah, honorable tata Mobici wana, monsieur l'honorable. Ah, eh. Oyeba te. Arataki. Aza monsieur l'honorable. Aza honorable. Aza monsieur l'honorable, apesi bango te place afandi. Ntango aparle ke azwa Adolphe lokola balle perdue, quelque part par ozali na raison, po musicalement ba Adolphe baza bande fatika musique akomani politicien. Amarula. Tata alobaka komani politicien. Tata po totie na balineke, soki autorité morale Joseph Kabila abengisi bapoliticien, fa abengisa lokola tata Mobici aye wana take politicien, to baci lukwe babengisi badéputé, baya babengisi lokola tata Mobici wana, aloba ene vérité musicalement. Na ndenge musique, na ndenge kaka bato, ndenge kaka bazalaka kaka na ntango babanda kosala basuccès, batango babanda koyemba, ye atie sikoyo na ndenge batana na ntango lelo te, atie sikoyo te. Wana président akoki kobengisa bango mpe apesa charge pa Marie Paul da akufa. Nani? Okoki kozala Mobutu to Kasavubu, po président Fatshi, président sika, abengisa sikoyo bato ya sika, abengisa bato kaka baFally, baHéritier Watanabe, baFerre Gola, comprendre? Abengisa bato kaka bango wana, baInnoss'B, baGaz Mawe te, basala succès bango wana. Président Fatshi ana ntan na ye bango wana. Sikoyo luwa ntango no révélé wa Marie, parce qu'il faut dala Mobutu, Mobutu se songa olamuka, raisonne ke ah, nabengisa bato nkozanga Mobutu akozwa pouvoir, araisonne ke eh, bano bato wana basepelisa papa na biso wana, abengisi bango clan Wenge, babetele musique, araisonne Mobutu ani babi. Voilà, mon boss JB Kumaluta, to continuer kaka analyse, tolobela sur la musique kaka. Oyebanga mongo ekomi lokola mopepe mo ya koboya boya bato, eh. Pasteur Denis Lessi, ye wana mpe akoti na cop. Pasteur Denis akomi ne pasteur warrior. Parce que nga nasepela ntango otunanga question, Denis Lessi pasteur. C'est un homme de Dieu, c'est un prophète de l'Éternel, prophète de la nation. Je te jure, ah, pasteur te. Ozojurer na Denis TV. Lessi aza pasteur te. Oh. Ah non, bien, est ce que bi, qu'est-ce signifie pasteur? Ye kutu pasteur te, prophète de la nation. Eh. Donc on a faire Ferre Gola yibi. Te. Donc on a Fally mpe bayibi. Te. Donc Baya on a bato ya Héritier dini. Watana bayibi. Non, même So, pas. moto tie pasteur bakanga ya yiba na prison Makala. Donc mona video ya Ferre Gola asimba eloko na otyango. Mpo mibatelaka bien. Siko bamona, tomona video ya Denis Lessi asala makambo wana. So oyebisanga exemple nini apesa siko biso ntango otya Denis Lessi pasteur, bapasteur baoporte au plainte. Te, aza kopasteur ta, prophète, prophète, prophète de la nation. Président bapasteur Kakenze. Talongwa. Na akoma pasteur tio na biso asalongo nani? Eh. Komona ekimi ngai, voisin nanga salongo. Kombo nga mpe kombo ekimi na ya pasteur ya Betsaida, Dodo Kamba. Dodo Kamba. Eh. Na place afani bato baDenis bamérite kombo wana, tata kotanga kombo ya Nzambe boye, bakomérite yango te. Mais yo biso bavérité ebele. Abimisa wana bavérité oyo abimisa. Ferre asila. Ntango aloba Ferre Wera asila. Ntango aloba Ferre asila musicalement. Eh. Ye sikoyo na place aloba tana abanda opesa du comment ça fait ti congolais oloba ba consommons congolais, toéviter cancer, toéviter hydroquinone, ana opesa du conseil ke botika hydroquinone, botalanga nde esalanga. Te, loba, nga na okamwa kaka bandaka na yamba ko te. Basila musicalement mpe aisa baduge nga pene na boye, nasila pastoralement, nasila prophétique elilima. Nakufa kutu. Akufa mpe. Te, mpo yabi bango bakufa na musique, abi kosila kute, bakokufa nde na ntango yo ata Ferre Gola asala pene église ata 10 bakokaka te. Abi Werrason ala banjoi, ye mpe aza na banioka. Tokebwe salaka Denis Lessie surprise lelo, ezalaka na église ya soir, omonaka ye mwasi na ye, naleka mwasi na ye na drummer na ye. Te, wana okosi. Bon, je te dis la vérité. Bawario bakoti déjà, parce que alobi akomi pasteur wario, akomi na bandimi ya bawario. Wana ya cop, ya cop aluka na esiko succès. Succès ani? Napasa notala akoma porte parole ya Fally Ipupa. Wana kopa basankara, cop na ye ta maline mo bena basankara babeze élément. Mais alobi da na télévision, asepesi merci na Fally Ipupa mpo asombeli ye nani, mutuko maka, mutuko nini, Ferrari. Ah, oh, c'est bien que mosala ne fuseki ya porte parole so bolongola soki okomwana ya prophète na pasteur. Totia sikoyo nani? Ndenge mpenake les porte parole les plus frais ya Fally Ipupa. Oyebi Congolais, pourquoi bolingaka vérité te? Nga mpe natali mpe natelema mosusu mpe parce Denis mpe ateli nga o koto okozala na raison. Abi nakalelaka fo apati soki azoyemba, azoyemba ongebe aolela oyo abi mpo na ye kolela ezali kolela souffrance. Abi omonaka so alela lisusu mpo azwa, akomona mituka, akomona mapangu, donc alelaka lisusu te. En tout cas, parce que Denis Lessie, makambo mosusu azoloba mpenza, ah. Mais azwa mpe vérité sikoyo, ntango abisa aloba vérité wana, azwa vérité mpe. Eza eza vérité. Ntango azwa solution ya musique, azwa mpe solution ya loposo. Ese preuve po esalela lisusu te, loba no to bano vérité. Eza bamélodie. Si le fois so otali pena musique neti lelo, ezalaka na ligne mwa boye pene, ezalaka malgré eza nango susu, parce que makambo ya Nzambe bateya biso su loba na Nzambe te, parce que mo mpe fra Patrice asala biso pena ge liloba na Nzambe batekaka yango te. Mais aujourd'hui mo pa mo ateka ndeni. Bango oteka basele ti. Oh, mais lo moto olia na hotel. Conseil mpe mosu, concert mpe. Eza mosala na ye, bongo abokola bana na nini? C'est son travail, Nzambe apesi mosala. Ye liloba na Nzambe batekaka yango te. Te, naye nango feli na dokabola bino, parce que nga nasalisa na makasa mpo ekoma CD, nga nasalaka na makasa te. Bongo te, batekaka yango te. Nzembo na Nzambe batekaka yango te. Eske oye akoma koteka yango? Nzambe bafuta eti je molinga vérité te. Makambo na bino mo boleka na internet, nga mpe nazuka na tuni ekomi. Omoni, omoni, c'est dernier temps na Denis Lessie na Blaise Bula onde bana problème Ferre, parce que Blaise Bula a ignoré Ferre Gola na émission mo asali na poto pour dire que ti bazalaka wana Wenge 4 x 4 BCBG, Ferre atikala jamais koyemba na bango, Ferre atikala jamais kozala. Mais tomoni Ndombolino mpo azongisa baarchive. Ndombolino azongisa yango ntango JB mpe nazolobaki non, le dernier fils Ferre Gola, alobi ke le dernier fils Ferre Gola. Yo sikoyo, par parlant na makambo wana nyonso tu, ndenge ye alobeli makambo wana nyonso tu, yo ko jean ndeni aignore ke Ferre atikala kozala te. Président ya BCBG. JB Mpiana. JB Mpiana reconnaîtra Jésus de nuance Ferre Gola, JB Mpiana. Mais ye moko ayemba nzembo, alobi tozalaka mokolo moko e na ndiba moma Didier Masela Werrason JB mpe ye na troisième position. Katala esoko obenganga président. Eza lokola ke tosanga, tosangani na biso, tobi te tovote, batieka yo président, mais biso moto bandaka orchestre. Quand na République totiaka Kabila, Joseph Kabila, ntango ayaka atiaka 4 vice président. Ye moto atiaka bango. Parce qu'on azalaka président, tozalaka na 4 vice président na président. Président yaka ye. Numéro 1 moko ezalaka président José, José, José. Eloko tout etambolaka kaka na leader fo azala. Ke bango batieki ye wana. Kasi batie, azalaki leader. Jiba koya ta nobenga président J, président Wera, président Blaise Bula. Mais Blaise, mais Wera abengai président JB. Tozalaki na président JB. Te, Wera abengai président Fonde JB. Azalaki Makaba, Fonde Masela. Question nango ozo comprendre yango te. Wera abengaka JB président JB. Abengaka président JB. Kasi yango nde likambo na tuna. Président JB. J pa lobango bien katala soki obengaka nga président te. Wana bwakela ye Wera kaka. Yango te, osala semblant pali président azalaka JB. Ntango areconnaîtraka déjà Ferre Gola ke dernier fils. Dernier fils, c'est que Jésus azalaka na Wenge. Papa, tomona bapodium, Ferre Gola aya pena ayemba, abwaka mpe ku bafe, azalaka na Wenge. Parce que Blaise Bula nde azalaki wana po apesa merci Maisha Park na merci Orange. Mpona barécompensa eti mpona na nzembo moko abete ya Saint Valentin. Oyo kalami te, ezonga na dimanche. Azalaka na œuvre moko wana le 14. Mais ebinisaka bino kaka te. Yo mona eloko moko ezongaka chaque année kaka yango echangeaka te, esilaka mpe te. Merci yango wana. Oh. Apesa bondimaka eh. Apesa merci na bato bareconnaîtra le Saint Valentin le 14. Ah, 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 Apesa merci na bato bareconnaîtra le 14 Saint Valentin fête ya baamoureux. Apesa merci na Orange barécompensa ye. Apesa merci na Maisha. Ayebaka Ferre oyo aofinga wana ntango akocha sikoyo dossier na parquet ke par rapport ya bambongo oyo alia ya bamaisha park wana. Maisha park mbongo oyo alia na récompensa baartiste en plus tozonga lisusu tozonga lisusu nsima moke fa récompense famille Lwambo. Mpo na nini? Na nini? Azwa elo nini ya bango azwa? Oka melodie wana ebeta te. Melodie nini? Bima bima okopesa nzoto lisuma ezalaka ya Lwambo. Ya Lwambo? Eh. Lwambo Makiadi. Lwambo Makiadi ve na Ah, donc ye pazaka nde mona Fally ndenge azwaki biloko ya nani? Eh, ya ya jaloux, jaloux. Ah, OK. Eh, eh, da biloko kai papa Lwambo. Est-ce que tout ce que ye mona asala na ye eloko te? Eh. Comprendre, so nga nazalaki fona loka soni oleka na TV. Ya oloba bon mpona Ferre. Bongo mpona Ferre Gola. Eh, ma Ferre asala. Ya kosala ngo. Te ye mpe ntango to batala bakompare sikoyo lokwa. Antiquité, bambongo ya kala, mbongo ya Mobutu, mbongo ya Mungusu balia yango su te, Mukombo so balia bango su te. Blaise Bula kotelema abongisa mutuka awa. Mutu balekani. Baoleke mpe kutu. Esinga na yeba Blaise Bula na kimokolo kani na koba. Esinga Blaise Bula ye wana eh tanga tanga azwa mbongo na tigo. Ye wana eh Blaise Bula azalaka na yebe na ye te. Ngano kaka kasi on te moya ba étranger. Saint Valentin, eh, étranger abeta nzembo ya Saint Valentin bien, esanga te ezaka ya Blaise Bula. Ah, Marula. Ah, Ye wana nde, Marula. ah, vérité. Voix wana penza voix ya Blaise Bula, deuxième voix ya kilo. Jemima. Chera boyi na bima e. Eh, nzembo wana. Yo ozoboya yango na air le 14 mpe bientôt. Bon basera na mpe batrophée ezalaka te eh, basera beta yango. Si aza misa série wana ke toliaka su mbongo ya kala te Jema, mbongo ya kala, mbongo ya mokombo so ya Mobutu. Tomo olia franc congolais, tomo olia dollar, tomo olia CFA. Euro. Ba euro, ba livre sterling, ba Blaise Bula su te. Esi pena boye nga na te pena boye nga pena maola moko na succès na nga Blaise Bula te mio. Ibo ya pa na nga. Yo leki ma oleki Blaise Bula na succès lelo. Ki lelo nde to ba. Wana matete kaka. Tena partout libanda. Ah, na internet. Batenga lona elenga Congo lelo so tala émission na Blaise Bula na nzembo moko te na internet. Ebeta ebeta ta 80 000 vues. Nga na ba émission sala ba 80 000 vues, ba 100 000 vues na elenga Congo wana. Parce que elenga Congo pe na ba abonnés plus de 200 000 abonnés, c'est normal. C'est que Tracy Mbele nga na succès koleka Blaise Bula. Oui, elenga Congo bravo, aza na ba abonnés koleka ba chaîne ebele. Tracy Mbele nga yebani koleka Blaise Bula. Mais ce qu'on abeta nzembo te loa bima bi abeta nango te maleki Blaise Bula na succès. So ngam na loba. To saleka na TV aleki Blaise Bula na succès. So ngam na loba. Te yo do comparer Tracy nani, yo moto osala émission nde na chaîne ya Tracy. Yo nde moto oleki Tracy na succès. So Blaise Bula bazwa nzembo ni moko champion elenga ngo to suka ekoma ta ekoma ta 30 000 vues. Lokola bana babone ebele bakokoba bakoleka. Eh, ba babone ebele. Bayoka nzembo ni. Eh? Bayoka nzembo ni. Ah, boka nzembo ni. Eh, Blaise Bula temi na Gaz Fabrice Massa nanga pena temi ah. Atali pena Blaise Bula. Bandolanda Blaise Bula ça ata concert mo bachata en plein air. Ata awa 500 francs. Achata ofele. Gaz Fabrice atie a concert 5 dollars. Bato bakote pa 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 Gaz. Eh, mona nde sale ebuka na ti. Mpo na nzembo neti nini? Nzembo ya nzembo ya Gaz Fabrice yani. Mawete te, mpo mawete nayebi. Sikoyo ya Gaz Fabrice. Ka yango? Nzembo ebele. Kasi tanga ata mibale mpo nga nayebi ka yango wana. Ebele. Ebele. Abeta ba biloko ebele na ba Fabregas. Lelo mwa tobeta na Robino awa, Robino Mundibu. Lelo natangi nkombo lobi na na bien. Moni nalingaka mpe fort Robino Mundibu. Salutations bazofandi. Otangi na bien pona oboyaki na tanga goûter. Goûter ouais. Goûter oyo tobeta oyo tobeta awa. Mundibu eh! Eh! Lakisa ba 1 1. Ayebeta te. Eyebi ebeta te. Te na yebi. Eyebi akosela pe censure makambo. Eki censure te. Oh, akosela censure makambo. Donc ezalaki na censure te ke no eboyaki so Depuis ka ba mo censurer biloko na YouTube. Te jamais. YouTube, YouTube. Je vois que nga bongisi wana mudi mudi. Napesa mbote bazo fani. Poani, osengaki pardon. Osengaki pardon, te mupe. Osengaki pardon, hein? Osengi lelo mupe. Osengaki pardon, hein? Te mupe. Ah. Osengi nanga pardon te mais nabike depuis ka ba mo censurer biloko na YouTube. Est-ce que lobi mabe? Voilà donc merci beaucoup. Donc pour notre chuter na biso, lelo Ferre Gola aza na libanda mboka na Côte d'Ivoire. Accueil Souka donc bayambe kitoko aza siko na Cameroun. Moi analyse entre Fally na Ferre. Eloni oyo monaka mabe pona Ferre et puis eloni monaka mabe pona Fally. Ouais, Fally big up ça biso da so na mercredi ya semaine oyo. C'est que ba musiciens nyonso bana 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 lundi ya ba Semaine kuna ya pas na trop d'avance ba une semaine. Mabe na mona ba Ferre Gola bureau kaka. Oh pourquoi bureau esalaka nini? Bureau ebetaka musique te. Ferre Gola beti ba œuvre beti. Ah mais bongo bureau moto ebetaka. Parce que bureau bana promotion te, bana ba bureau bana ba sans musique te. Ah. Bana sans wana te. Na temps Trésor napesa bosukisi nga natanga bako na temps Trésor Congolando osala promotion artiste ye sikoyo afanda ne na mbetu alinga ne serment na téléphone. Wana Trésor Congolais asala promotion ya artiste Ferre Gola nani masala nga mosusu nani Tracy Eleza ye pasa ye nini alinga ne mare mo na Facebook eh Est-ce qu'il faut basalaka promotion musique? Ah, donc selon yo Fally Fally aza na bureau bien. Ah, il faut na na bureau bien ba travailler pena pour artiste. So Ferre Gola ezaka le contraire ya mambo na nyonso. Azaka toujours na akoza na idée ya bien mais azaka toujours na retard ya makambo ya. Donc c'est koza opesi Denis Lessie raison. Yango bofingeli. Sikoyo asili musicalement te. Denis Lessie mabe eza nini? Aza pasteur, asili musicalement te. Ferre Gola abeta tomoni nzembo moko nini nini regarde moi e frappe te cartonné te. E cartonné. Siko musicalement asili wapi? Aza nde na bureau ya bien te. Soki ngai Denis Lessie nga bake Ferre Gola aza na bureau ya bien te. A changer bureau. A changer bureau non akufi musicalement. Comprends eza ba propos te pasteur akoyo tenir. Pasteur faut te ya biso Mathieu, Jean, Luc elobi nini boye comprendre mais yo te ono te soma mo Fally pourquoi c'est Fally pour un verset biblique comprendre Fally azala na verset biblique te et donc oh totanga na mokanda ya Fally pourquoi non fati ya biso ba Luc ba Jean ba Mathieu Fally aza ba warrior, Fally aza na bilamba, Fally aza na ba mituka, Fally aza na mbongo, akopesa pe esungi na mosala na ye. Ah. Eza bongo, merci beaucoup. Voilà, donc, voilà donc, merci beaucoup. Donc, vous comprenez, na Amarula Mokonzi, ya Tracy Mbelenga, bongo. Pro, Elenga Congo TV. Kokuna oza oza na chroniqueur ou bien oza tosala ba analyse. Naka analyste. So sujet mo eye. Babengi yo mbangu. Amarula oza wapi? Azalaki olala franc la moura. Boulot m'appelle. Ozwa ofuta maro afuta ko na fin du mois. Bien moko. Le 1, le premier, le 2, le 4. Afutaka yo. Ba na ndeni mpona ka okotisaki mbongo na Elenga Congo. Boulot na ngai yango wana. Boulot pena yango wana pena nazolaka mpe na salaire na fin du mois. Ozwaka mpe bachere. Te, nalingaka kopa na Hein? Nalingaka kopa nalingaka na mwasi na ngai. Wapi? Nalingaka na mwasi na te awa na Kini. Nalingaka na mwasi. Oh, mais ntongo oyo babongeli lokondo bomako parce que Congo Victoire bato batalaka yango. Jema nasepeli na Marule, ah mama kosepela te azalaka na mwasi te na Kini. Nalingaka na mwasi. Nalingaka na mwasi. Ah, otala mpe monde ya théâtre. Natala ye bakomele. Osepela na nani? Ah, te nayebeka wana mutu na yo nani susu. Décor Ilongo, félicitations mon frère pour notre trophée. Junior Fifa Mobikisi, ya Fifi Firenze, concernant réseaux sociaux. Naoka koma ome nayebaki te. Schengen. Ajouaka mpe bien yango wana wana tala. Voilà, tokomi vraiment na suka ya émission na biso. S'il faut s'adresser na papa chéri eloko moko boye par rapport à bafani nde baozozela ba de match ewumeli ta molai. Ebima te. Ba de match ya JB Ebima te. Mpiana. Oh, ebima te po ani yo manager te. Abanga prophétie. Ke nini? Ethiopia. Itro eh? Ethiopia. Nde nini? Oyoka prophétie wana te. Ke nini? Je moko te osasa mbato oyebi yango te. Ke so abimisanga akufi? Eh, papa chéri abanga so abimisanga akufa. So abisi ba de match akufi. Eh, moi te fucha kima. Po banda oluka mutu moko akufa. Ah. Ebima nango te. Ebima te tozalaka boti. Bolembi. Okomoneka normal. Ebima nango te. Voilà, merci beaucoup pour conclure cette émission. Un dernier mot par rapport à nyonso tolobeli, okoloba nini na domaine nyonso okoloba nini? Ouais, dernier mot, c'est pas na émission, j'ai ma pena, j'ai ma mokonzi pena. Et nous na yoka kolona monyo lelo. Émission mo pena ke na c'est na mo pona. Pena pesa basalama. Pesa ko? Janine Kapini, bienvenue Mabila, Mabila na pesa basalama to pourquoi pas toi Jeff Yeta le millionnaire. Na kata Paris wana masa na ngai Lodi designer, mon frère Léon Mvwemba. Léon Mvwemba le contournable, sans oublier Kamba de fer. Kamba de fer, Mauvais Roger Bokana, Foula Bilamba, hymne national. Mon papa d'amour, Christian de Cornes, papa S, papa solution. Sans oublier maître spirituel, Arnaud de Ngouma, mon pote. Arnaud de Ngouma, ma salutation à tout ça, Fandi. Grand prêtre mère, Aimé Kunku, Motema, papa Sam Kunku, le nécessaire. Sans oublier, moi c'est Pembe, à Londres, on a Pena Dodo Kaja. Poupée Barbie, je dis bien Dodo Kaja, Poupée Barbie, lumière de Londres. Sans oublier maman Clara Mayavova, la femme du patron. Motema ya Paps Mayavova, numéro contact eza plus 243 89 73 54 221. Facebook na nga Marula Mokonzi, Instagram ya Marula Mokonzi, ozwa nga mo directement. Bo s'abonner pena na Instagram na nga, naza wana pena. Merci. Pesa numéro ya contact s'il faut bajoindre yo bokutu. Napesa déjà 080 plus 243. Il faut bandela yango, banuméro eza motu moko arater à se rattraper. 89 73 54 221, ozwa nga mo pena, nga mo na yamba telefone. Yo moko yo eleka pa motu te. Voilà, merci beaucoup na Amarula Mokonzi, nkombo wana ya famille na bango. Et puis merci na bato nyonso botali biso na Elenga Congo kuna, Tracy Mbelenga, Glodi Diasuka, couple moko ya chroniqueur na monteur meta niveau bakomela aliyo boya kolinga na biso na biso ezala nango na baavantage. Tia libaya ya esalo bien. Voilà, merci beaucoup na Gisolo derrière la caméra, merci na assistance ya Blanchi, hein, donc Blanchi, je t'aime, artiste comédien. Merci beaucoup na Moïse le prof, professionnalisme na mosala quoi. Merci pour na ndenge osala montage kitoko na Congo Victoria. Merci à mon boss JB Kumaluta, le vrai vrai pétrolier de Dallas, la Chine mobimba. Donc on alingaka bino mingi. Karine na Mokonzi, la baronne, ba gros gros bisous na yo. Bato nyonso bolingaka nga, mon vieux Adrisa motomètre Beba Zibeba, hein, donc ba bon séjour à Kinshasa. David Olito dudududu de caractère, ba gros gros bisous na bato nyonso bolingaka Jemima Ibele. Na kraka bino mwa mingi, nalinga bino mwa koleka, nalova bino ya trop. On se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir, bye bye. Ouais, sans oublier maison kitoko toa pena na kati ya Matete, na principal wana Mananga, chez Palme d'Or, chez Beka pena multi service pena maison kitoko yango wana Palme d'Or. Basalaka pena bato tu batali biso maison yango pena. Voilà. C'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. L'arbitre lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, eye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ya ilusa, na ndenge ya makambo, po tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayebi biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme na koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie baeuropéen, botondana po bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya ilusa, Victoria ecerta, amen. Congo Victoria TV ya biso moko e, tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde, Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur, check.